Bonsoir, Nabalaninos, bonsoir, la Naba, oui, c'est l'homme invisible et le fanatique numéro 1 de Igwe de la forêt. Léon a eu le problème à Bercy. Léon a eu le problème à Bercy. Pour Nazan, souci à ya carrière, ya souci à Colbanine. Nazan, souci à musique, Nandini, jeune talent qu'on a mis sur. Jeune talent qu'on a mis sur. Nazan, souci, Nandini, Nazomi, Mila. Vie musicale na ye ya mpe na solo pe atolo bila nanu pe ye na kusenga pe na batu penza bozala wanangai ba oyu baibi po batu eli bazo benga pwani na zo sala ba miso awa oyu peza sheni na ngai misheni na ngai oyu ezala ka presque na kusala biloko nyo sutu na lingi na zana sheni mususu ya l'homme invisible de wera soni kuna na chaka biloko ya Igwe me awa penza ezake na kopanza ndeke kote nyo suna lingi awa ezake na zo kote na nanga mutu te au père n'a fanatique à mon tout aimé et l'eau qu'on a sauvé la lélo et ça et l'eau à Bercy Moana et swing à la montée matin on a vu qui est au Bercy à Zolonga les sous et pas Wata Bamisou Balobio à Longue déjà et pas Wata n'a pas un côté à l'animateur et à Bercy Penza n'a pas le bon boy père n'a chaque père n'a monté matin mais n'a le petit gaz à fois animateur Bercy à Zanaba Niance n'a été au sous sous Yokango Pena qui osent sentir Pena qui azana biloko na ye azana énergie mokubo ya mimaka na miziki neti oyo pe ba bili bazana ngo azana iloko na ye moko ya ki animateur mais eloko ezoboma carrière a Bercy nga nazomona ye moko na vie na ye aza sérieux na vie na ye te nayebi na ngati soki baeza bakisi ya lisu na ye wana tia nayebi te Bercy nayebi te nga message onazolobela ngo epa na yo Bercy nayebi te soki eza lisu na ye wana tia kokosaka ke oza na kisi nayebi te nayebi na ngati bakisi yango soki kutu nandimaka ngo nandimango te eza pasi mpona namona nga muntu azosala kisi pemene nanga te eza eloko kaka na yoka kisi kindoki me nano namona nanga te oyo eza point de vue na ngai nano namona ngo te yango soki ngazobetela nga makambo wana na ndimaka pe a biloko wana te mpo nano namona ngo pe ante mpo nayebi bato meso soki moto azwi na vie na ye bato ebele bakomi kotia ngo kisi me awa nazolobesa Bercy mwana namoni osali bord na yo libanga très kitoko soko ozalaka mpena na amerike soko ozalaka mpena in New York ndeko na ngai nayei nabisa yo ke your music elingaki kokende mpenza three time double the sky bato anglais nayebi yango bien me ko toza na congo toyebi makambo ndenge ezozala Bercy sala just sérieusement neki toyei naloba nini siconcentre soko ozolinga osala carriere na yo moko siconcentre na musiki ndeko sala histoire kotika kaka na histoire wana kaka teke ozalaka talako kuna ozalaka kuna sikse ke nakaka bongo biso tozoyeba yo ebo baliki na biso bazoya na sima eske bayebi yo eske for wana bawera basali Bercy yo na deja na detali nano age oza nango olongwe soki epa wata sala bor na yo soko olongwe mpo naza sirte soko olongwe epa eritier ya mwana Bercy pe oyo eza conseil nazopesa yo mpo nga naza na souci ya miziki ya Congo eke liboso biso soki tozosala ba video kokumisaka bino ezoya na bato mosusu bazofinga bamangala na biso ngai etalinga te ngai importe eza ke ata ozofinga ngai me ozolanda ngai mesage na ngai nazopesa ke ozodwa yango na matoi na yo na bino bamusicien ya sika bozolinga bokoma bamusicien boyeba ke biso toza na biso bafani toza bafani na miziki ya bien tozolinga miziki na bino ndenge nga nalinga miziki ya wera ke namoni mpo sai pe nsemba bien na yoki yango na bandi koyoka yango osala ifro wana bawera basala bosala efort wana omoni were botalaka ye lisusu te oyo akoya kosala deja sala vie wana deja sala aza nini soki na eloko ya kobanda kolakisa bino teke soki nasali soki combien de vie soki nini wera deja sala ka ata atiki ne miziki sikoyo na histoire ya miziki ya congolais soki bazotanga 3 musicien mpena ya makasi na miziki ya congo komba were eza na 3 soki tolongoli boye mpe na kati wani kozala nazokosa bino te soki mpena totie mpea makambo mpenza ke na nzela mpena ke moto asali mpea histoire ya miziki ya congo mpenza Igwe mpenza kombo na ye mpena soki bozotanga 10 bato fo azala soki bozotanga 7 fo azala soki azotanga 7 fo azala nazoloba ngo te ke mpo nazalaka na fan awo mpena nalongoli mpena ke fan ya wera oyo ezalaka neti conseil nazopesa Bercy ntango bazotanga 30 musicien ya congo na congo eske Bercy yoza na kati félicitations inosubi félicitations na baboni na bavi tomoni miso emoni tomoni ya kolobezati mais félicitations
y a un jour le bapenza que il Bercy mwana si concentré pe na vie na yon de konangai si concentré nga na yebioti yo yebinga te me tu za bato tu linga ka banyasi mama na maison me repé otikira biso ba mitu me nde kosa kubunga uza kubunga na yebi kunte soki musique zo simba te na monitika tika na yopon na zo ba lesu te Bercy zo ngome mabiso lesu wapi. Et pas Richard Bouman, mais si tu es au work sur des génériques. Soki, Nazo, Soki à longue, attends, Nazo, banane, on te soki, mais Nazo, de la raque. Des génériques, il va pécher au bois, au longue. Attaque de ma bénin, mais bon, il y a la paix au bon, il y a la musique à Kouiza, il y a la Kamou, il y a la musique à Kouiza, il y a la musique à Kouiza, il y a la musique à ba leader na biso botale la kabiso ba biro na bino wana botala kango bien ba tuna bino bazo travailler na ba biro bazo baby sa musique ya Congo eriti watanabe gogan mutu na tembe tala biro na yo malamu tala biro na yo malamu batika ko baby selo tala ko mede ba animateur deja ba longwe tu tsaki motema e pa ya mwana sko ye pe a longwe le so na biso to afanya mezo mi tuwa deja prêt to za prêt to soutenir yo to ko tsale lo boko na ndenge nyo so vie a lo baki me miziki wata nga ilo ko swanga pe mingi ke na miziki miziki ya Kongo na zwe ba tinga izo sala nga passe ko tala ta na Facebook ba tu ko fingana na ko fingana ko fingana na ko fingana pa makamitali miziki nga moko pe na finga ka po nga mona za fana wera so na muni zoba moko zo finga wera nga pe na wa ko finga yo. Nga kuna finga ka leader na binoti yo muto fingi were nga kuna ufinga na tata na yo abota yo makamu izo sala nga pasi pe ukutika na internet bobozo finga eske pe ata ba Tanzania ba ngole punga ba uto ba yiba yebi ne yoko na lupa kango mingi na za half Angola half Congo half Angola half Congo na za katikati ndambu Angole ndambu Kongole na za pe na fier na za na fier ya kuluba kango pe zaki na za tu le DPI za yangaye na sala emission na em português na sala em lingala aquilo todos os dois são meus países e amo muito aqueles dois países mas o salário é a passe com tal a ba carreira ba musicista bele na como ninguém o sila ba oi pibos a pecar mal de colo bozuli na costura ba oi baza na sete bozuli não pouco me sabe isso a est-ce que déjà pour mon ba diamond wana bazo swana pe ata ko tunani to landa ba musique na ba ndenge singile est-ce que pour mon ka ba finga na ba fana bango wana wa puni musique ya kuiza na buzoba moko ke na yango ba bazo tonisa ngoma kambi ya kindoki ka po buzoba pe na ya ba fanatique leki ah pardon pe la bomeka ko bongisa bomeka ko bongisa bomeka ko bongisa bomeka ko bong Bercy. Pardon, t'as la carrière. Naza na mingi ya kolobati, message ya suka ya mukira na ina pesa yo kaka ndeko na ngai tale la vie. Soko longwe pa wata. Mupe beta koni. Ba master na yo pe ba sala bazo bunda. Yo pe bunda, za na mwana mobali bunda. Kala mi te pe ba 40 ezo bete la yo ya Bercy za shuma na mukete. Na mito ekuti na koloba deja kokoza pe na ba 35 to ba 33 na ebite ba 35 ba 33. Oza isu na se a 20 te. Carré musique ndé age ya kosala ndé musique ya ngoyo ba age bozana ngoyo ngoba age ba wera ba banda déjà pe ba six écoute déjà sko bino sikoyo combien de musiciens combien ya bato na bino ya ba musiciens pe kaka na Congo kaka bozo sila kaka boye ba déplique ba zo yoka na ba musique ba merle buta tata mitangambo ba kiriku ba lobeso kaka ba désordre de l'équipe bino na vie. Et vous pouvez faire une binote, vous comprenez. La musique a commencé à faciliter à Kobima. Ata Wera, Kofi, Bafouli Bino, mais pour la Kobima, il y a des gens qui ont été sous. Il y a des gens qui ont été sous. Il y a des gens qui ont soutenu la musique. Et ça passe. Il y a des gens qui ont été sous. Il y a des gens qui ont été sous. Il y a des gens qui ont été sous. Il y a des gens qui ont été sous. Il y a des gens qui ont été sous. Mais ça n'a pas passé, n'a pas ça. Sur mon petit na bande ko sala pe ba video a pona ko le ma campagne et tale musique et tale makama mboka na bisu na bande ba ko le ngona chaîne yo. O ya ko landa bande ko landina yo ya boine ko landa alani na ite.
na chaîne nanga mususu kuna kuna tale makamba privé makamba yanga moko ya Igwe de la Forêt soki wera sali loka bien na kikuna na kombisi na bwa kile ba flair ndinga to sala akaka mais awa pese tale pe makambo pe na zolinga kutu ko na awa na linga nanga kutu abato tao pe na linga pe yake na na loba ndenge nini is awa pe na zolinga na kombisa kabino kuna pe pa wera na finga kana ngate me kuna na kombisa kaka wera kuna na kombisa kaka wera suki makambo kuna na linga pe na ta vaja falia asali kama video moko ya bien na linga sala kama imisipo na video ya fali mimi na kuchango wapi msoka na dana ngape na mayaso universal na ngao na ibiti suki njoo na kushanyango kombo suki na kushanyango kombo tena dana nga awa bila kuna ngani msoba ndole kalango awa na kusenga na bino pe abande ko bo tosunga busunga te tosunga bande ko na biso muziki ya kongwe kende liboso tosunga penza bo s'abonner na chaîne bo s'abonner bo tcha ba commenter bo tcha ba like merci mingi to